Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. entier. Ça, c'est votre humble servante, Sarah Mboyo, la naturelle. J'insiste, la naturelle. Napesi merci na équipe technique nyonso ya Matika Songo TV. Ba abonné tout. Comme bobandaki déjà ko s'abonner, bo bo s'abonner lisusu massivement na site na bino oyo donc bozwa mamba kitoko boza jamais dessus. Napesi merci ye so na bino apesa merci te nakozala ingrate mpo so bomona ngai eza ye nde moto a permettre ngai naya kotelema awa mpo nabilobela bino makambo ya kitoko. Je dis merci à mon papa, mon patron Mati Kasongo, l'homme le plus compliqué du monde. Aza compliqué na façon moko ozwa idée te. Merci fidèle cher internet naza na bino awa toyambela bino invité moko donc so bomoni ye aza world Kombo na ye Jimmy Limbondo Inkechi artiste ya president Herman Kasongo napesi ye mbote esika aza na Canada na mwasi na ye mama Binel Bilama na bebe Prince mwana oyo abotami na kati ya Canada aa na lipasa te aa na ndoyi te aa ye moko fils unique ya papa na ye Herman Kasongo molimo Tshilobo. Tokoyambela bino invite na bino Jimmy ye wana azoya naye kutu kozwa ye na kati ya repetition naye ozwa ye na kati ya repetition tobeta no masolo mpo Jimmy non apanzi na réseaux sociaux koko ozwa jamais idée toza na ye awa na plateau bonjour Jimmy. Ah bonjour Mboyo mwasi ya taille mwasi ya mwindu mwasi ya mbinga. Merci Jimmy Limbondo. Lelo site ya Mathy Kasongo TV eye koluka yo ta niveau toti musika tobi te toya luka ka Jimmy Limbondo tosola no na muke Jimmy. Po sentir que Limbondo paza. Dega oza somo donc nayebi te. Garçon moko boye andima nde ko saboter kombo Limbondo pondu. Voilà. Edi il faut tia bicarbonate po elemba eh nalinga mingi mingi doux. Hein? Merci Jimmy Limbondo toye kosala mwa tobeta mwa lisolo mokie. Jimmy Limbondo obanda carrière no wapi? Po osala mambo e donc bato baondima te kaka yo moto okosala yango. Bato oyo baotala yo ba fan tout oyo bayebi yo oyo bamoni yo na kati ya émission kitoko boye Sarah Mboyo la naturelle azosala bana mposa bayeba Jimmy abanda carrière wapi awuta wapi mpo lelo akoma boye bela ba succès ozosala basi ya poto bao craquer donc ah, tosalaka nde mpona sponsor producteur nao signer contrat na suka nazwi salaire na nga tosala mosala mpona basi ya poto te edi yo so osala mosala mpona basi ya poto osala eloko te bandeko na nga bayebi yango mpo baningano ebele eh, bayeka maboke mpo babandaka kolinga basi ya poto eloko bango bayeli yango wana kasi oyo bafingaka nga na quartier oyo baka ata jeune oyo ake na maboke ba théâtre akoluka kuna nini lelo namona bango bakoma babengo abengi artiste lelo bango otemisa nga jimi oko joue na nga te ah masa na nga okosala bongo te yango baemema bango banosimba bakisi baluka bapoudre na biso bonzambe nga luka mosala na nga nde esala makambo kitoko obi nabeti 15 ans mpo bato badécouvrir limbondo na 15 ans c'est vrai mais mosusu ata ba 6 mois badécouvrir 2 mois badécouvrir ah dégâts ça veut dire félicitations na Mati Kasongo casse mm. euh, mboyo mosa mwindu mosa tai na ndenge botambwisi makolo na bino inde inde bozwa nga na rep musika musika alongwaki rep na ye tournage olandi nga kaka mpona okima kimo mm. mais namoni kaka ifo napesela yango napesela yango kaka Jimmy Limbondo ba fan no tout baza na partout dans le monde entier bana besoin bayeba Jimmy Limbondo abanda makambo wapi nani asala komba Jimmy Limbondo etangama na ba poto wana succès oyebi wana succès ba lelo fort réseaux sociaux ebeti natali na bino nazwi yango de temps oyebi nazwi yango de temps ouais ouais nazwi yango de temps de temps eza make na bango na tonalité nazwi yango na normal aye aye mboyo nanga aye mati kazongo oye aye limbondo yeyo eye aye limbondo yeyo aye limbondo yeyo aye motema obo hmm. Te na opasuka toza na Merci bomoni ndenge Jimmy azosala bino donc na mesani na trop Jimmy hein Jimmy Limbondo yeyo naza na ye awa donc na na star munene oyo asala makambo na libanda na Congo partout dans le monde entier bino mo bomona otosela biso bon mo abeta na réseaux sociaux Jimmy Limbondo to na posa toyeba toyoka mwa banungunungu eloba ebele ke te faut ozala na nga wana otuna nga nabandaki wapi mpe naokende wapi fana mpe tolisolo mpasi na banda mosala oyo. Merci toyoka yo patutu mpe baolando bana besoin bayeba. Na banda mosala na nga oyo na église na président Herman Kasongo. Si. Tshilobo papa na princier toza na église tobandi boulot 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 pasteur amoni ke banungunungu ekomokota a suspendre groupe président Kasongo debare na makambo basimba nga afai na nga na palais jour moko na zapaka tv bona mona président Batista napesi ba mbote place aza tableau ezalaki ya ye na Doudou Supu président Batista Doudou Supu lava nabi ah barter na nga nalingaka bango Doudou Supu na lava na président Batista fa nakotaka groupe oyo mais moto alakisaka mosala ezalaka Herman Kasson mais moto atianga na tv ezalaka président Batista président Batista atianga na tv ya Kisasa ya loka yo otekaka mikate ti otie mikate liboso ya lopango na yo soki etuli ozongisi na palais. So na ozonga mukie olobi ke moto alakisi yo mosala oyo président Herman Kasongo. Ya ye moko ayebi Tshilobo. Moto alakisi yo na TV président. Moto atie nga na TV. Mais ndima na président Batista parce que ye moto apesaki yo goût ya okota na monde ya théâtre. C'est ça. Président Batista napesi yo exemple moko. Olamba mikate liboso ya lopango. Soki etuli okotisi wapi? Na ndako. Sikoyo président Herman azwi bi te mikate na nga te me eyebani na liboso ya ndako na Lemba. Namema ngo na Gombe na wana na na centre ville wana bi bon nateka mikate na nga na kati ya centre ville ngoza te na beach moto ya Brazzaville soki akatisi ale mikate wana moto auti Brazza auti Kisasa akende Brazzaville ale mikate wana auti Brazzaville akende aya Kin ale mikate wana siko na, na moto atekaka liboso ya ndako etuli akotisi na kati ya palais na moto atekaka na beach na naleki Ah, wana emoni kopesa te moto siko moto ayeke bato tu balia mikate wana na oyo yo moko to te olobela Kasongo ngai aleki ti Herman aleki ti Jimmy oh esongo mosolo Donc so toloba Herman aleki président Batista. Lelo mpo nazala limbondo bato mpo bato bayeba nga na poto eza nani? Oza ingrat. Hein? Bino mo bolanda Jimmy Limbondo aza ingrat. Ingrat te? Donc aboyi na ye président Nalobi nde Batista. vérité Montréal nalobi vérité nasali nini? Kasi zonga boye nga aza no aokima nga boye. Te jamais naokima Oza boye. posé. Napepele. Topusana mwa liboso kuna Naza cameraman. na yo nga naza na yo ata olobi tokende place tokende naza na yo. C'est bon Jimmy Limbondo comme oboyi no président Batista. Président Batista esalo pasi te yebaka bato nini ozoluka obimisa na TV mpo bakumisaka yo bandimaka yo partout baokende. Jimmy Limbondo aboyi yo alobi yo bimisa ye kaka na TV molakisa ye mosala te. Merci. Olobi président Herman Kasongo Joueur ya aleki bango. Juventus wana joueur ya Juventus wana komona ezalaka nani abetaka na Messi na pays. Garçon aloba ni abi Dybala. Dybala alobi nga nazwi chance moko na vie nakutani na deux stars ya mystique na monde. Soki naye na mboka na nga nakutani na Messi. Soki naye na club naye na Cristiano. Ya lokola nga nakutani na deux Kasongo. Herman Kasongo na Mati Kasongo Kaskas. Le boss, mon vieux. Aïe aïe aïe, kuna héritier du trône, koto yo mutabanda makambo oyo. Soki naye na mboka nabeti na président Herman Tshilobo, papa na princier. Soki naye siko na club nabeti na Mati Kasongo Kaskas. Ah voilà. Lui c'est mon papa hein. Il est compliqué donc na okoka te na obundaka mpo nazala na ye bien mpo niveau ya complication azosalela nga aosunga nga kaka nayebaka mosala ngo. Merci toza toujours na artiste na biso ya artiste comédien Jimmy Limbondo toza na ye tozotuna tune makambo ayebisa biso. Merci Jimmy Limbondo. Jimmy tozoyoka mwa banungunungu président Herman R akendaki Canada awumeli te mbala moko azongi Kin. Est-ce que ba président donc ba président ba groupe théâtre théâtral tout ba banda makambo yango toyoka non te ke ake poto ewumeli te mbala moko azongi yo oloba nini na likambo wana? Différence ezali bayeba ya théâtre mpona koluka poto excuse na bafai na nga to balingaka nga bolimbisi moke baye bakenda poto baye baya théâtre mpona koluka poto baza mais baye baya koluka nde mosala bazali lokola Herman Kasongo alobaka théâtre eza vie na ye lokola groupe Congo ezalaka mwana liboso omoni princier aza mwana mibale biso baye ya Congo toa bana liboso princier aza mwana mibale mpona nini yo oyeka na théâtre nazwa mwasi moko boye amemanga poto amemi yo obosani na groupe groupe ekufa baza ebele boza ebele mais Kasongo ake Montréal asali 6 mois ayoki ke o 3 personnes balongwe na groupe azongi mama Kin esalama te papa na princier wa mystique abi nimonda jour nabenga président président. Bamasa baolonga binga na oya. Oh président koya na lobo ete betata ina na bi rien na oya. Aye to tourner trois films. Ça veut dire ye aloba na nga bili mbondo. Moni nayebaka nayebi kotonga te, nayebi kobeta balle te, nayebi ndenge batimolaka zelo te, nayebi nde ko jouer. Poso président na nga jouer na yo moko oyebi yango. Azonga mpo na boulot na ye. Yango nazongaki mpo na mosala na ye. Baye bayaka baya théâtre eloko yo soki oye na mosala oyo mpo nozwa mobali akenda na yo poto ya pasi mais soki oye mpo na ke lobi efutaka yo ezala bien. Merci tozongela pena tozonga parce que toyambi nde yo. Merci comme o répondre biso na question na ba fan tout oyo bolingaka groupe Congo bolingaka président Hermel bolingaka Jimmy Limbondo réponse yango wana Jimmy Limbondo azongiseli bino Jimmy Limbondo mpo osala makambo oyo osalaka wana Eutela ko wapi? Osala nde nani yango alakisa ko osala makambo wana? Inspiration wana ebimela yo wapi? Euta wapi? Oye na makambo oyo na ndenge na yo. Donc okomi osala makambo lokola vie de loin, okomi osala makambo lokola pakalowi, okomi osala makambo ya lokola eh, phénomène esobe. Mais sikoyo na ki jeune. Na ki jeune na yo sikoyo. Donc toyebi te bango nde bazalaki ba idole na yo na monde oyo to ndenge nini? Yebisa biso nano. Mon boss Ghislain mon boss mon boss Ghislain papa Makela motema maman mapasa aloba na nga bilimbondo dans la vie linga non eloko oyo osalaka linga ngo azala non numéro 1 na vie na yo po bato baya sima olinga bango na deuxième position Tellement nalingaka theatre trop namoni ke nayebi na kokumba nayebi na ngai kotimola zelo te nayebi na ngai kotonga ndaku te nayebi na ngai kosala kiti te nayebi na ngai eloko te nayebi na ngai theatre nakomaka devant moi omoni naza na camera boye nakokata mpe bilamba mpo etikala histoire moko bato bacomprendre ke ah, na, na, na matika songo limbondo akataki bilamba mpo na eloko moko boye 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 nalingaka mosala na nga trop mpe diso naza wana nazalaka l'aise moi makambo nosala oyo mama na nga alobelaka yango na 1990 abaka mon fils yo kozala star mpe alobelaka yango na koyemba ah. le jour grande sœur na biso liboso akufaka esalaka nga mpasi place wana grande sœur akufa na kini biso ozalaki na mbandaka mpo nga na mwana mbandaka bato beye bakobosana yango inkechi didi mwana abokami na mbisi hmm. montréal Babenga mère babi mwana mwasi akufi kitunga na mutu auto somba ba mbisi ba kwanga aye po alambela biso aye po alambela biso to akuta na ndaku plein de personnes batu baolela ayebisa grande sœur abi aye bebe aye mwana na nga place nazwa eloko naosala yango lelo na bato bato basepela nango nakolela yo nakoyemba o nakolela yo nakoloba te Mwana na nga mwasi oye abimisi sikoyo ba super. Aye Patricia la kinoise oh oyebisela nga Andy Makulu eh maestro eh TKM oh 243 Andy Makulu maestro mama bimisa maputa eh alakisa bato aloba na bango eh oyo abokolaka nga yo oyo atindelaka nga code ntango babengi nga na combo eh nakanisi nazwi code nzoka bazoloba na nga yo Oya nga mwana oye. Jimmy pardon suka Oya nga mwana oye. Aye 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 kote nakomaka kasongo ayebi o. Herman ayebi oye. Nalingaka mosala oyo oye. Nalingaka mafuta nga na suka. Nalingaka ngo te pona banini. Hmm. Yo pe moto ozwa mwana bato na poto e okomisa ye esclave na yo. Eza bolingo ye soki azotindela yo mwa eloko mpo ke alingi yo kokomisa ye bolole na yo te aye mati kazongo aye mboyo e aye ngai babenganeli président Herman na ndako ya libala epa mwasi na ye Binel Bilamba yango wana bogar lokola ye pembe lokola ye pembe lokola ye awa nga mpe namoni mosali na nzambe mon papa pardon mon papa pusana moke Mon prophète pardon. Bato balobaka limbo na simba kisi oh. Baye balobaka limbo na simba kisi. Oyo asimbaka nga ye yo. Bana poto baye. Merci bana poto tout boza na monde entier. Prophète ya Jimmy Limbondo yeyo. Bino mutu bolobi ke Jimmy Limbondo succès na ye eza ya kisi eza ya normal te. Papa ya na ye ya molimo yeyo ye ameka no koyebisa biso no lisolo ya Jimmy mukie. Soki eza pena ya solo Jimmy Limona na kisi papa lobela batu tout baolando na Matika Songo TV baloba bazoloba trop pona ye asali succès moko ya niveau balobi ke aki osimba mwa eloko moko boye kuna na nsima ndako papa yo moko loba. Nangi naloba boye eh, mutu aleki nzambe aza te nzambe aza kisi ya bakisi preuve ane banganga kaka bango wana ntango basukaka bayaka lisusu mpo na biso. C'est le prophète Aaron Mabika, aigle prophétique, visionnaire ya église Ambassade Céleste. Je vous confirme que Limbondo asimba kisi te. Kisi na ye eza nde mabondeli. Singa loketo na ye nde eza ba prière. Kindumba na ye eza nini? Mabondeli. Donc soki okotika ba mabondeli, omona ke Nzambe osala yo pe ndenge Limbondo lelo asalami. C'est ça. Papa, sala mo oyo nde osalaka nga. Ndenge osalaka nga avant nakende tournage. Nzambe ya ba prophètes apambolo na kombo na Yesu. Nazoloba lokola mosakoli ya Nzambe. Amen. Nzambe apambola bino. Merci. Merci. Avant na Merci. tourner nasalaka yango. Avant na tourner nasalaka yango. Veut dire avant nga na tourner nasalaka yango. Euh, Montréal, yo yebi. Mon papa e Mati Kasongo ye yo e papa. Et au boire kaka Papi Kapama grosse affaire mon ami personnel cela veut dire que Paris na kata kin Papi Kapama grosse affaire. Papi Kapama Grosse Aye affaire. papi oh Kapama oh ye grosse affaire. Omoni deuxième papa na ngai ye. Aye Kasongo ye. Aye kas kas Mathieu. Afulama ye moko na nsima mutu te. Ye yo elima oye mon papa. Mon papa ye papa pambola mwana oye. Yoza ya Pambola mwana oye. Yoza proche. Merci papa. Olalaka nanga olamukaka na ngai. Oyebi nini nalalaka, oyebi nini nalamukaka, oyebi nini Ndenge oliaka, naliaka, oyebi nini ndenge nalataka. nalataka. Aye. Merci. Aïe aïe aïe. Merci Nde papa. liboso. Merci papa. Napamboli mpe ma fille. Merci daddy. Merci. Wana ezalaki daddy na biso Mati Kasongo Kaskas, l'homme le plus compliqué du monde. Toza toujours na Jimmy Limbondo. Jimmy, yo mo oyebi bato ya théâtre, oyebi nde bozo évoluer. Yebisa biso sikoyo. Bato nini oyo baosala succès na monde oyo? Oyo oyebi. Ya kisi. Na ya kisi, na ya normal. Te toluka Nzambe. Ah, yebisa biso no ndeti naomona bazobima ebele eh, kombo ye na Nigerie Matondo aobimisa bana na kesu Muscador Bobo Manoka baobimisa bana ebele. Président loba na ngai eloko moko abi pesa respect na ba président. Otangeli nga sikoyo ba président moyen naloba mabe na bango eza te. Kasi yo oyebi ti oyebi ba groupe wana bana oyo baa na kati ya ba groupe Te bana bana te. Bana bana te. Na respectaka ba papa na bango mpo kasongo ba respecter papa nga naza président. Morel na ngai, Morel na ngai Billy Carter ayebi. Aye Billy oh, aye Carter. Billy Carter na ngai ye ayebi makambo oyo. Jimmy kokosa nga Te na respectaka ba président, na respectaka ba président. Respecta ba président kasi groupe ya président Bobo. Yo yo oyebi Eza acteur nango. ya groupe ya président Bobo te. Bango balingaka ba bango balingaka so ba jouer. Sono bosana te ba Nike. Bango balingaka mingi ba Pourquoi tu as fait ça? Pourquoi tu as fait ça? Il faut me laisser comme ça. Théâtre c'est fait comme la réalité. Eza Ma ndenge fille, na bango pourquoi tu as fait bajouelaka. Bino mpe na groupe Congo bwana ndenge na Na bien na vie normale. Bomi mpe makambo Malembe ndenge na na vie normale. Omoni moto c'est Pourquoi tu as fait ça? Pourquoi? Pourquoi? Oh, c'est pas bien. Ma fille, pourquoi tu as fait ça? C'est pas normal. Pourquoi tu as fait ça? Ah. Quitte là. Ekendaka bien. Eza faute na nga te président Bobo Manoka, Jimmy Limbondo musane yango wana ya boya ne ba. Eh, na boya. Abike boza na bana te. Bana bana te. Te na boya nga bana, bo mona nde tongela. Eh bon, omoni papa bato ya poto. Eh bon, ngaso bokiti pe kin eh. Moto yango omonaki na poto danger. Kota nde na ba quartier. Soki ata 3 personnes babeleli okomi na téléphone, 3 personnes babelelaki yo. Eh, le roi ve na nga Justin Makela motema mama Makela. Mama Prince. Jimmy Limbondo, Jimmy Limbondo nde totambola na yo. Kin eza libulu, bima na kin. Président Herman ayebi yango, Tshilobo ayebi ayebi ke limbondo na ye aza soda. Yo oyebi ke na soda. Si. Eh. Okiti pe kin bosu pe moto yango nolinga omona olingaki mingi. Eya na moko bafandi na Kingabwa, mwa Kingabwa. Afandi na moko aza na succès na poto ya mar. Bafandi na Kingabwa bayebi ye te. Bongo soki Limete, Bandal, Lemba, Wana faut oke tuna famille. Kingasani, Kota ba prière. Maluku. Ekomi kindoki. Merci oyo eza bongo Jimmy Limbondo artiste ya président Herman Kasongo Tshilobo papa ya Prince Kasongo bebe moko kitoko abotami na Canada donc bebe moko aza na ba chance ebele aza na lipamboli ya papa na otaki obotama le 1er avril aotaki aotaki obotama le 1er avril mwana ya mama Binel Bilama mwasi kitoko mwasi kitoko mwasi ya Canada mwasi ya mayele. Je dis merci à mon papa Mati Kasongo Kaskas, l'homme le plus compliqué du monde. Napesi merci na équipe technique ya Mati Kasongo TV. Merci na cameraman na biso Billy. Merci na ba monteur so bomona image ya kitoko bo eza pona bango nde ba osala ke bino bomona Billy nga. Carter. Oyo eza bongo mboyo. Mwana oyo aye abandi pe masolo naye nayebi na bino bato botala nga bino ba, ba chronifuati oyo bolanda nga bokima te parce que na ye naa na bino misu na misu parce que naa la naturel non jamais nga naye nde musala musala nde mutu elobela nga ebundela nga nayebi bokima te bozala wana parce que armee nde eza makasi awa. Jelise Koffi alobaka boye, Jelise Koffi na kati ya Paris alobaka yango abi Limbondo bosaka mosala bosaka mosala po meme Horta Kapita ma maman chérie na kati Ottawa abaka Limbondo soki bokende makambo boye ke mabe hein eh, yo yebi pesa mbamo ba dédicace na toleka mbamo ba dédicace mm. aïe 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 encore yo otata hein Maosani Maosani au niveau bato yo na bango kuna eh, eh. Lorette la perle oh Sonia na ngai ye Lorette la perle Trina Tamba Lorette la perle oh ye Sonia na ngai ye Maman Princia motema Gisilin Makela mon boss mon patron Herman Kasongo Tshilobo mon papa ye awa okomi na mwana mibale Kongo mwana liboso Prince ya mwana mibale aye kas kas mati kasongo ye Limbonda leli. Merci. Nalingaka mingi obwaka tia nalingaka bato ba découvrir ngai na mosala. Merci. Ouais. Comme Jimmy ye moko boto tozala na ye awa. Pasi ya nini susu yo pe toke na suka kaka kobakisa makambo. Naza moto ya maboke. Jimmy sala sota mwa eloko moko. Esaka pe mwa bien. Morel na kosi. Comme wana posa nango betaka mwa elo mwa ya mwa eh ba seconde ka. Toleka. Na ba fani na biso balingaka mingi Jimmy Limbondo. Tozwa ngo lokwa eh awa ya cimetière. Naye ko consulter grande sœur na nga liboso oyo akufa, nayebisa ye maloba ayebisaka nga. Aye yaya, aye mon yaya, lelo okokisi deux ans, il fallait olamuka o omona ndenge limbonda azolela yo. Aye, aye, okanisi nga lisusu mpasi o Bokanisi nga lisusu pasi eh. Nakanisi lisusu ba manager oh. Nakanisi masirika oh ye. Nakanisi yokozuma yaya eh. Naye kokatelo matiti aye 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 mon vieux aye mon vieux papi aye kapamba oye oh, eh. Aye grosse affaire naye kotala yaya kasonga alobi na nga chiloba alobi na nga ye nalongola dimite grosse affaire grosse affaire papi kapamba o oh, limbondo aleli aye mati kasongo ye mbala liboso na vio nakutana na kas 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 nakutana na bakasongo mibale ngoya aye grosse affaire aye yaya lamuka Omona ndenge leki akola nakomi na posa jour ya libala na nga o ifale ozala moza na sa mabele yaya yo moto ya liboso opesa nga transport nakenda groupe ya théâtre moto ya liboso apesa nga transport mpo ke nakende osala mosala oyo lelo oyo leki akoli o yo oza na mabele yaya lamuka betwa betwa bolalo yaya lamuka ye limbonda leli o limbonda leli ye Ifalo lamuka ye. Omona nayebani na Kasongo, omona nayebani na Herman, oh, omona nayebani na bango ye. Aye, aye fiston, fiston na ngai ye. Eh, yaya, moto ya liboso apesa nga transport, moto ya liboso apesa nga mbongo. Nakutani na ba boss, nakutani na bato ya ndenge na ndenge. Oh, Kasongo, merci. Mboyo nga na tsuke. Merci Jimmy Limbondo artiste na biso moko donc ye pe aye na mamu na ye aye na mayi na ye oyo azosala makambo esali nga pasi ndenge ayembi bongo a raisonne yana il fallait yana azala ata nde leki ne akomi na succès boye leki aobundana kaka ye moko mais nzambe nde moto asi na bino batu tout bozui temps ya kovanda partout boza bolanda nga Sarah Mboyo la naturelle bozo landa nga napesi bino merci bo continuer toujours ko s'abonner na Mathy Kasongo TV ah makambo ya kitoko eza awa makambo ya kitoko ba emission ya kitoko oyo Sarah Mboyo awa banda osalela bino donc boza jamais déçu botikala oza jamais déçu bo s'abonner boya ebele ba abonner boya boya naza na besoin na bino bo s'abonner ba commentaire na bino na se wana esala bien Esunga nga te mboyo osali boye mboyo mwa boye mwa boye mboyo bongisa koto esunga nga po nakoma esu makasi koleka merci na papa na nga Mathy Kasongo kas kas l'homme le plus complique du monde merci napesi bino tout mbote nalingaka bino mingi po nayebi ke bino pe bolingaka nga tozalaka toujours bien nzambe nde mokonzi mais na telemeli bino bato bomona nga bo boude nga na ye Nayebisi bino naye bobongama bokanga ba ceinture bien po armee nde mutu ekanga bino nga na osimba bino te. Merci bye à la prochaine. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.